Bao bampusa yo oza kintioko, parce que yo tonga Fally. Biso nyonso toyebi yango, yo tonga Fally. Yo na bakei mpe bobebana ani nana bokufela ani mpo tonga Fally, mpo koya kofinga, kocritiquer grand musicien comme Ferre Gola, parce qu'il est grand. Koleka na télévision ya kocritiquer, kofinga mpuku, mais na yo moko omilobeli nini? Quand même, respect faut ezala na. Pourquoi vi azoluka akumisa Innocent, diminuer l'autre là? Parce que oyo basalelako kuna, Ferre Gola asaleli yango mille fois. Na ndenge mabe te, to na bena vie logique. Ferre Gola asali yango mbala ebele. Omoni oyo Willy Kemba asalaki, alakisi bango ndeke ye naza professionnel, akoki koyamba tout le monde na plateau na ye, peu importe Fally, peu importe Ferre Gola, akoki koyamba bango tout na plateau na ye. Mais ye mpona oza limité, parce que mwana moke oyo obanga akogangela soki oyambi Ferre Gola. Mais Willy Kayembe aza na droit. Oyo yo nayebaka te, otravaillaka na F Victime yango to ndenge nini? Ndenge oza mokala ya Fally, tolobaka ma vérité, aza mokala ya Fally. Loko oliaka na mbongo ya Fally, ofutaka ndako na mbongo ya Fally, oliesaka mwasi no ya bana na mbongo ya Fally, eza te komanquer Ferre Gola ya respect. Tuka na ntina okolo ozose respecte te na ndenge mabe te. Zona libumu no na ebele engambe no apesango valeur. Comment ça veut dire que yo tata mobimba bolandaka no mwa moke na nsima, parce que aleki no na ndenge mabe te, to bapenza ndenge ya bien? Aleki na ye, olandaka leki no na nsima, okumisa ye, otombola ye. Soki Ferre Gola mpuku seka yo anani. Et puis merci surtout na bato fanatique ya Ferre. Oh, bafana Ferre Gola. En tout cas nandima te. Ntina vanja awa epai so baokamwa. Bafana Ferre Gola batindi ya Fally Ipupa, batindi te oh, ya Ferre. Ka ya Ferre. Na ndenge mabe te. Ah, ok. Nayebi kutu bango te, batali kaka nouvelle, bamoni yango, bandi okoma ntina na okombo na notina nkombo na ndenge baje se retrouve na maboko na nga ya nombre bafanatike ya Ferre batindaki wao. Monde entier botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Merci beaucoup, chers internautes. Bienvenue à votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez partout dans le monde entier. Comme je dis souvent que actualité est obligée, pourquoi pas na babone nyonso balingaka Héritier Ibula na Congo Température. Nayebi ke boza tellement ebele bolingaka Héritier Ibula, mwana nsuka na bango nyonso bakiselaka na suka, président bale défenseur. Bon week-end na baye nyonso bakolanda ngai. Merci beaucoup na mama Rosette la fleur d'amour, pourquoi pas mon président Bruno Lubika, mbongo propre, Patrick Kituta na kati États-Unis, pourquoi pas Asandra Wangata, mama na Petit Bon Junior, Broly Diza match, même moral toujours, Yannick Fumuntseke, papa na Brian na Briana. Je suis là, pourquoi pas Adali Iboula, maman Mokondi. Je suis là avec mon concert Dorcas Bolokoko que je dis bonjour. Bonjour Héritier Iboula, bonjour Nababuni, tout est comme température. En tout cas, vous comprendrez. Voilà, tous en direct. Hein? Tous bongo en direct. Bonjour Nababuni, tout. Il y a Congo Température et vraiment bonjour à Maman Rosette, la fleur d'amour de prix Allemagne. Bonjour à champion Wadol. Bonjour à Walence Makengele. Bonjour à Président Dom Lille, à Oya Willy Mouchine, le code mondial. Bonjour à Maman Claudine La Grâce, Congo Liboso. Merci et puis bonjour. Merci beaucoup Dorcas Boloko toza na awa nde tokobeta masolo. Avant na kota vraiment sur na profondeur ya ba question, so na boîtier te ya sponsor afanda awa. Le tout puissant, le tout puissant, le tout puissant. Champion Wadol, champion Wadol, yazo espace na ye moko. Sponsor. Sponsor ko ba komango. Champion Wadol, le tout puissant. Le tout puissant. Voilà. Merci beaucoup. On est là avec Dorcas Bolokoko, Ote Kobungsa Bongo, grande sœur, Matang elekaki boni? Voilà, d'abord merci Héritier Iboula, merci na bino bayebutikaki nga te, bozalaki nanga au début jusqu'à la fin, merci vraiment. Matanga elekaka nango bien, na perdre grande sœur nanga aza koetikeli nga mabele. Bandeko bocomprendre mpe vo nanga eza mpe cassé. Toleli mingi ka ndenge ezalaka, aza moto atikeli nga mabele, ngani nalandi après eza nga, parce que baboti biso 14. 14, tona mingi totinani bato totikali 13, parce que tozalaki 11 filles, 3 garçons, donc na mingi totikali 11 filles, 3 garçons. Ok. Totikali 10 filles, 3 garçons. Donc totikali na nombre ya 13. Esalaka mpasi komona moto abeli te. Dimanche topase na journée mobima na ndako, tokangi na ye bafoto vendredi, samedi. Epai mobali azalaka pasteur, ekamwisi bato, bato me bateki nango baokamwa. Lundi, dimanche moto alali, et puis lundi moto alamuki te. Donc lokumu kaka na Nzambe, ye moto apesaki na ye moto azwi. Topesa kaka grâce na ye, ayamba lokumu ndenge amisana. Ok, merci beaucoup. Topesa na grâce na lokumu na Nzambe, parce que ye moto apesaki, ye mpe moto azongisi quoi. Mais par rapport ya bato oyo basoutenir yo, bato oyo bayaki kosoutenir yo physiquement, oremercier bango. Bato mpe basoutenaki yo financièrement, kozala ingrate te ya koloba na bango ata bamerci. En tout cas baza vraiment ebele, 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 baza ebele. Misuku bafinganga, je crois koyebi. Na otanga nkombo te, bafingaki nga, na partage juste kaka nouvelle. Nde ezalaki na partage yango, mais mosusu tosololaka na biso ebe na comprendre te, afingi nga pour mutu moko boye. Oh, afingi yo? Oui. Aza nani? Afingi nga, aza chroniqueuse moko ya mwasi. Afingi nga. Kombo na nani? Na otanga nkombo ne te mpona opesa importance te. Asalaka na chaîne moko ya ye, basala chaîne mpo na sololaka na Magali Congo. Ah ok, oh, mpo sololaka na Magali Congo, donc yango oyo mpe aboya koya matanga. Afingi basogaesanga bi otindelanga bato bakufi mpona sana oyo zamba basosolisanga te. Komela camarade no Magali, so nana Magali, so na Magali bobebe esika befa beba na Magali, nayebi te. En tout cas merci na champion Wadol, champion Wadol. Le tout puissant. Champion ntina tie boye mpenza, bandeko bocomprendre. Champion Wadol, Nzambe apambola yo, champion Wadol. Merci ya maman Rosette, la fleur d'amour, maman nanga Congo Température. Merci Congo Liboso. Vraiment esalanga bien. Maman Claudine la Grâce ndimaki te, mais namonaki enveloppe eyaki et puis ya malonga. Ok, merci. En tout cas merci à maman Claudine la Grâce depuis Londres. Congo Liboso, de la presse. Ya Bogard de la presse, vraiment. Merci beaucoup, merci à Magali Congolo, merci à Iya Roger, les Roger le combattant depuis Paris, merci à Assoumani Moussi, Moukoulou de Lille, merci à Walence Makengele, à Yannick Bile, Boza ebele, à Richard Ilonga, boa tellement ebele, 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 mais bino nyonso oyo bosoutenaki nga moralement, physiquement, en tout cas merci beaucoup na bino. Nzambe alola pambola bino. Et puis merci surtout na bato fanatique ya Ferre. Oh, bafana Ferre Gola. En tout cas nandima te. Ntina vandi awa epai so baokamwa. Bafana Ferre Gola batindi ya Fally Ipupa batindi. Te, oh, ya Ferre. Ka ya Ferre. Na ndenge mabe te. Ah ok. Nayebi kutu bango te, batali kaka nouvelle, bamoni yango, bandi okoma tina na kombo na notina kombo na ndenge baje. Otama. Se retrouver na maboko na nga ya nombre bafanatique ya Ferre batindaki, wow. Mais surtout tonga mpe mwana moke wawo wana na bafanatique ya Ferre Gola, bachampion banani, tout et tout. Te, champion kotiela part. Ah, champion, champion ya bafanatique esala combien? Ba 2000, hein? 2000. 2000 $. Voilà, merci beaucoup. Nayebaki efo ekoka 2000, moke na ye na raison musée. Voilà. 2000 na ndenge mabe te. 2000 $ vraiment. 2000 mpenza eko, nandimaki te moto na banja. Mais bandeko na nga na ndako bakamwaki. Papa biso bi bafanda nga oyo papa ye Ferre bebinga te, mais batindeli nga mbongo ebele ebele. Oyo atindi 100, oyo atindi 200, mosusu kutu ayesanga alobi kende na epoque ndeko na nga na boutique na nga na maison zwa boye, nandima te. Et puis vraiment, en tout cas bomarke nga. Bomarke nga makasi, nandimaki te nazwi ebele. Bafanatique ya Ferre Gola, merci na bino tout. Namoni mpenza Papa Herve aza na bato ya malonga. Ok, merci beaucoup Papa Herve aza na bato ya malonga. Merci vraiment en tout cas na baye nyonso basoutenaki Dorcas Bolokoko. En tout cas, biso Héritier Ibula tozalaki wana mpona kopasser kaka message. Voilà, ok. Merci à oh, Boss Live Gogan. Oui, joyeux anniversaire na Héritier P. Ibraton Piana P. Vraiment atikaki nga te Dadi Mola. Donc surtout mutu apanzeli nga sango matanga, Roger le combattant. Donc nango bato ozokomelinga Patrick Adogodo kasi okufeli te, biso te. Wata okomelanga na kamwe. Oh, wata komeli. Wata komelinga depuis wata komelinga kuna Dorcas ngobi ya Roger. En tout cas merci ya Roger, merci beaucoup ya Roger. Ok, merci beaucoup Dorcas Bolokoko. Balobi Nzambe moko moto ayebi, topesa nyonso kaka na maboko ya Nzambe. Par rapport ya makambo ezoleka na musique congolaise, nayebi ke ozalaki éprouvé, ozongi kala mingi, tozozonga sur scène. Peu importe, nakufi na banda na Kolanda. Obanda Kolanda, ok, merci beaucoup. Na ndenge obanda Kolanda, tomoni bongo arrivé ya Nati Lokole. Ntango aye na Kinshasa, aleki mbala moko kosala spot na chaîne na bango, koloba ke no bakiti oyo bapuku bato bafandelaki yango. Est ce que azotaquiner directement confrère na ye Willy Kayembe, aza na mbongo ya kosomba bameuble mosusu te ya kochanger l'émission, ou bien alobaki yango directement ke Ferre Gola nde aza mpuku? Te, ye wana afinga déjà Ferre Gola, esi eyebanaki. En tout cas mpe moni ngai nanga nasala émission te parce que towana na se talaka na ebonene aza boye, towana matanga, héritier ebulu otie esinga bote obi te Doris ilata bien. Mais faut zala propre. Mpona ngai azama nde nalataka matanga nanga na liputa tututu. Te, wana nga koloba te, nga bando olelalelela. Mpenza ere natali mpenza Nati Lokolo, en tout cas Nati Lokolo ozosi respecte te na ndenge mabe te. Zono libumu nona ebele engambe no apesango valeur. Comment ça veut dire que yo tata mobimba bolandaka no mwa moke na nsima parce que aleki no na ndenge mabe te, to bapenza ndenge bien? Aleki na ye, olandaka leki no na nsima, okumisa ye, otombola ye. Soki Ferre Gola mpuku seka yo wana nani oyaki ntiekwa? Oui. Aoki ntieko, oyebi ntieko ya eloko mabe. Soki Ferre Gola mpuku yaki ntieko makasi. Oui. Obenga Ferre, omoni oyo babaka botangeli mosala yango, me bozoyeba qualité na bino te, bozoyeba valeur na bino te. Baprofessionnel. Ya wapi diplôme ezanga ntina lokuta. Omoni nga nde navandi baibula, je défends Ferre Gola, mais so moto alautre la ye na yambe na yamba ye parce que naa problème te na moment no naosala mosala na nga. Ozomona sikoyo yo nayebaka te otravaillaka na F victime yango to ndenge nini. Ndjoko aza mokala ya Fally, tolobaka ma vérité, aza mokala ya Fally. Loko oliaka na mbongo ya Fally, ofutaka ndako na mbongo ya Fally, olesaka mwasi no ya bana na mbongo ya Fally, eza te komanke Ferre Gola ya respect, parce que oyo basaleli yango kuna, Ferre Gola asaleli yango mille fois na ndenge mabe te, to na bena ya vie logique. Ferre Gola asali yango mbala ebele. Omoni oyo Willy Kemba asalaki, alakisi bango ndeke ye nde aza professionnel, akoki koyamba tout le monde na plateau na ye, peu importe Fally, peu importe Ferre Gola, akoki koyamba bango tout na plateau na ye. Mais ye mpona oza limité parce que mwana moke oyo yo banga akogangela soki oyambi Ferre Gola. Mais Willy Kayembe aza na droit ya koyamba tout le monde na plateau na ye. Soki ofiki baba mpusa, yo ozaki ntieko parce que yo tonga Fally, biso nyonso toyebi yango. Yo tonga Fally, yo na bakei mpe bobebana ani nana na bokufela ani mpo tonga Fally. Yoka moto ya moto liboso mpona Fally, basecret otonga Fally papa. Oh, obenga Ferre mpuku soki ozali kinchekwa makasi ndenge oza wana, na ndenge mabe te, ibula toloba mpenza logique. Omoni bango mamona biso bato ya internet tozalaka bazoba, c'est comme si ke totanga te. Ok, totanga, tozalaka na babande de l'école. Omoni eti oyo asali na ndenge ya kiklasse oyo bakumiselaka, akoloba bizoba alobaki te ke ngai natanga, ngai fasike, ngai ina ye mpo ngai ina te, ngai ni fasike, nga courage. Wana tongo toloba abebisi déontologie ya mosala. Normalement. Abebisi. Abebisi yango. Biso internet déontologie. Ezalaka te, ye nde na télévision abebisi. Abebisi. Mpo koya kofinga, kocritiquer grand musicien comme Ferre Gola, parce qu'il est grand. Koleka na télévision ya kocritiquer, kofinga mpuku, mais na yo moko omilobeli nini? Quand même respect faut ezala. Ferre mpe aza grand musicien parmi les grands soki bazocite bango na Congo, aza motu atombolaka drapeau na biso. Il faut toloba vérité, parce que yo koya kofinga ye ataki eki journaliste nini ya buzoba, aza na mbongo te na keche atambola nango papi mboma leke na mbongo na vie logique héritier ebula. Wana vie na ya quartier. Peu importe vie na uta quartier te, mobali kuta azalaka obima ya tante nanga, naza mpe mbongo nini nalia, mais oui, mais so asali mabe tolobele. Ozo comprendre, tolobela ye mpo eya koyeti na télévision finga Ferre, parce que so ofingi Ferre, ngai azalaka nanga poli na yo, fingi otime na ozongiso. Mais kotala keno ndenge asali bongo, eza adimine lisusu ami na ye Willy Kayembe mpo aza. Adimine Willy Kayembe te, ye moko nabimi imbécile. Willy Kayembe te, mais oui, Willy Kayembe nde nakisi eke aleke na mayele, aleke na niveau. Willy Kayembe alakisi eke ngai na plateau na nga nakoyemba tout le monde, mutu moko te na olongola. Mais Willy Kayembe apesa bango nyonso, apesa bango Jeff Njadili eteta bamusicien nyonso. Yoba nani? BaFerre, baFally, bango nyonso. Merci. C'est ça. Aloba merci, Willy Kayembe apambolela ye mutu na ye. Efo toloba mpe bavérité, banati lokole yaya kolinga te koya na bemiso bando kosa bato yo. Oh, omoni kozala mokala ya Fally esali yo nde mabe parce que oza mokolo te moko, oza mokolo mikomisa mokala leki, okomi leki, okomi kokonzo yo oleki na télévision na age tata mobima wana mwasi na bana na ndako oyo baba n'importe que Fally babomona poto ndenge okenda kuna nde babeta mpe babeta bien, bakombata babikisaki na ndenge ya mabe te. Voilà, merci. Na ndenge ya mabe te, na moi Dorcas Bolokoko aye mabe na ndenge. Moi fona ye pemene navandaki naolela yaya, naotala internet na biseigneur. Actualité ezolekanga kaka boye. Elekanga kaka boye. Mais elekaki yo te, vaut mieux tard que jamais. Ah oui. Voilà. Ok, finga moto ko affaire. Voilà. Moni ye ntango ya ketch, Ferre osombe plus que ketch. Oh, awa na Lexus mo. Ya wapi? Ketch anto mo ye. Oh. Ya grise. Tolobaka kaka bakosaka bato poto ti. Voilà, bakosaka bato poto. Merci beaucoup. Oh. On est là avec Dorcas Boloko. En tout cas, bo consommer biso vraiment lelo. La reine de Grenoble, Bellefille Toutala, motema Dadi Moma Mobutu. Mais tomoni awa Koffi Olomide oyo lelo azwi maloba ya koloba te numéro 1 c'est Innoss'B. Namoni bana Quartier Latin, namoni bawangila bato tu batelemi bandi kotatine pa Koffi Olomide. Nayebi te, en tant que chroniqueuse, oyambaki yango koma, parce que tomona ete toyebi te soki na mboka oyo Congo foka numéro 1 azalaka motu moko. Nayebi te, oyambaki yango koma? Voilà, Héritier Bulanga na koloba alors mbongo ayemba l'échec akomi premier. Peut-être Innocent bando kotia na catégorie ba l'échec. Mais Nzambe wana, Nzambe mawa, akomisi Innocent premier mpo yeke bino ke niveau ya Innocent eya so niveau na bino te. Au premier yo ntanga na classe, obimi premier, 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 na suka mpe moninga mosu abimi premier. Ezalaka nango te, mais bango balingi te. Te, balinga te na ndeni boye azaka obligé okoma premier. Asalaka nini na mboko? Miziki nini basalaka international babengaka yango? Asalaka ya biso to bape vérité ti. Voilà, et puis moto aconfirme eza papa na ye. Ah, seka omoni nga kaka bato ya bajournaliste, Koffi Olomide aconfirme jazz, le grand journaliste soki mutani bo bato balobi, mais eza avis na ye. Eza avis na ye, c'est ça, eza point de vue, aza libre. Aza libre ya koconfirme oyo ye alingi. Voilà, etaki légende na mboka. Normalement oui, aza libre ya koconfirme motu alingi. Bokotie te bakraka bo esika fo mpona kaka moto te. Est ce que nde tovandi biso toki tovandi bato tu ana minute oyo na longwani na kota Ferre, na minute oyo mutu tu ndenge aza Fally alesa Ferre, asunga Fally na vie na ye, vrai ou faux? Kofi aida Fally, mais Kofi, Fally aida na Kofi te. Sikoyo Kofi akolukaka ekumisaka Fally. Te, akendaka kotikele babilamba na bajour ya baanniversaire banini. Te, okatika jour ya anniversaire, papa, na niveau Kofi aida Fally, lobo oyo baFally oyeba Fally grâce na to babaka vérité boto toka kokotama mosusu. Oh, pourquoi balinga bavérité, balinga kokota bato batala biso? Fally mpo ayeba nayeba na grâce nani tout ba. Mais bato baolanda barépondre na bandako, voilà. Kofi nde moto asala Fally. So olonga nayeba Fally, nayeba Fally mpona Kofi. Ye nde fa apesa Kofi merci, mais soki Kofi amoni ke nakumisi yo trop. Mais eza par rapport okumisa te, par rapport Kofi atali ke olandi ezobeta, ezobinisa. Yango akumisi ye mbula aza numéro 1. Yango alobi l'échec akomi premier. Atali te mosusu oyo babimisaki nini, telefone wana ebeti te, amoni monotonie, atali non, mona abeti bor abi. Acréé. Il faut nasala nini? Nafula ye, voilà. Et puis omoni boyebi ke Kofi na nyonso bando wana te, oyebi yango. So Kofi okomoluka ni asoigne na petit na ye. Ok, mais bato balobi ke par rapport que non, Koffi Olomide obeta New Arena oyo eza deux fois Bercy na monene. Soko bango esali bango mpe su motema mpasi, baotaka ke Koffi azobeta salle oyo monene makasi, mais soki ekomi kodéranger bona ndenge kondima esu Innoss, epesi bango vertige, bandi kofinga mbala. Na ndenge abeti vie biso mopao na comprendre te, papa, vie aza un peu position ozoyebana te. Voilà, azoningisa. Wana baki invité na nga, l'autre ezalaki bongo te, ye mo moto alobaki yango numéro 1, l'autre parce que vie okomi so na Innocent. Mpo na ngai Innocent kolimbisa na vie na ndenge mabe te, botikaka kaka bongo opo yo ozala mwa mayele. Oui, ngai alinga Innocent parce que Innocent azala mayele. Ozomona Innocent abosi na likambo te. Innocent aza kosalaki eloko moko boye, okanisi oko abosani, mabosani te, aza na tu oyo nalingaka mwana na yango wana. Yo aza Kofi obiki aza numéro 1, Innocent mpo abiki oui, mpo alobi ya liboso batuni ye Innocent aza non, Innocent c'est mon fils. Omonelaki na nango. Toya mibale ya Innocent numéro 1, yo mona kati no omona alukani aswani na petit. Ezaki azocréer, azoluka acréer babuzz moko boye po jour ya ndule na ye bato baya ebele to mpona nini. Ta mosusu bato ta mosusu Innocent bato tina invité Innocent, mais Innocent na ndenge nayebeli mwana wana, na ndenge azalaka na mayele na ye, aolinga ta swani na vie wana. Soki osoni eza te, mosusu ya musique bokutani mwa nini boye, meke ezalaki nde ezalaki kata mosusu akepa mpo Innocent anoki pa vie trop, mpo leki ya vie ya Innocent nde moto azosalela vie bamontage. Omoni, toyebi yango te. Mosusu amonaka te mpo Innocent anoki kuna trop te. Mosusu Innocent tokozongana, mais kokende ezala su te. Omoi azalaka mayele, azalaka zoba te. Parce que folanda pourquoi vie azoluka akumisa Innocent, dimine l'autre là. Ozomona. Voilà, merci beaucoup. Tozo kolandaka par rapport ya makambo wana eza kokende. Tomoni a mbutu mbutu ekoti entre Ken Piene na Manike oyo tomoni ti Manike azowela mbongo. Abi Ken Piana afuta ye mbongo na nyonso wana ye mpona nini? Mpona Manike, chaîne na ye bamonétiser yango, esali Ken mpe na motema mpasi. Ken mpe nalobi ye asimbaka bakisi lokola bango te. Bamanike, nayebi te, oyambaki yango, otala video yango epanzanaki yango. Voilà. Biloko wana kipa te, parce que manike mpe na makota na bango te. Omoni kaka lelo mokani mpo moni yango, bopesa bango juste 2 mois, 3 mois, bomoni yango bazonga, parce que bango l'autre la moto na bango so alobi ke bazongana, bazongana, mpo bavideo wana etambolaki oyo ma badire Manike bebisanga fona azala prudent na yo, prudente plutôt na yo, ozomona. Badire Manike, donc lelo soki ke mokonzi na bango abengi bango, nalingi bozala, bozongana, bozongana. Donc bazonga, peu importe malobo babimisanaki wana. Boyemba liboso. Oyebi Manike te, afingaki Mpana ndenge bafinga Manike mba liboso te, bafingana na bango bongo, oyeba vi na bango. En tout cas, nga makambo na bango nakokota yango te, etali bango mibale, basilisa yango bango mibale, basala oyo balingi. Basa oyo balingi, on pourrait dire eza buzz po Soki eza buzz, babeza buzoba. Etalama pe te. Voilà, merci. Film ekomi te. Oyo ekomi nde oyo ekiti. Oh, mais bango bato bayeba internet makasi. Etama te, baluka na buzz mosusu. Baluka buzz mosusu. Merci beaucoup. Karine yani bamisa. Bato wana, Karine Mokonzi. Peut-être omatisa bango. Ozali mpe na nouvelle te, Karine Mokonzi atosala coutumier na Papa Tigre, voilà. Félicitations, félicitations la baronne, en tout cas c'est bien, félicitations. Ezali vraiment bien, tobala ata boyeko. Yango wana nde makambo. Bozotula. Voilà, mibali eza te, bakomeka boye cumbili kwanga, okata mutu, tindaka ata foto mpo azwaka 50 $, 100 $. Balevi bien, bato poto balembi daya komona banini babolungula bino, balembi, balembi na Babala kaka. Babala bino. En tout cas, félicitations Karine Mokonzi, eza bien. Voilà, merci beaucoup, eza kitoko. Sandra Wangata, maman na Petit Bon Junior Broly, 10 à match. Pourquoi pas mon président Bruno Lubika Mbonga propre na bena no rubwaka mama CDG Mapata, mama pasteur na nko. Oboyo osali mokili, tokomi vraiment na suki émission na biso. Na kolinga te nazangisa question oyo: depuis Komba Nuance oyo basalaka mariage na Penelo, mais lelo depuis asengi divorce na mwasi na ye Penelo, mais tomoni bavideo ekoti na média en ligne, bazolo mwasi nazoloba, babengi en direct, aolobela bolingo na bango. Ntango balinganaki, média eyebaki te, mais koma na bokokabwana, baya na média. Babolingo ezamoni, mobali so alingi mwasi, asala effort abengisa mwasi. Mais bolingo ezalaka mwasi na poto, mobali na Kinshasa. Et puis mobali wango akende na poto te, ewumelaka nango te, bakabwanaka. Et puis Deplick ya musicien, Deplick ya musicien, bana basi ebele. D'ailleurs, moi-même, je connais bien Deplick. Nga abandi Deplick lelo te, avant même nayeba internet, déjà nayebi Deplick bien, que Deplick ano, et puis aya kitoko na ndenge mabe te. Waseke Deplick okozanga mwasi mpe makinya. Et puis combien de filles internet oyo te mosusu bakaka Deplick oyo oyo nanga toyebi. Bamemela mpe bambongo. Moni siko mponga akotanga nanga kombo na banga nanga mutu te, mais ndenge mabe te, pour éviter des problèmes, natiki kaka. Oyo toyebi biso tout. Bato nyonso mpe bayebi. Bato to banyonso bayebi. Tolo ne sango epa Deplick nango toyebi te, mais Deplick ya nyonso ebele mofaki mpe via motu ana droit olinga basi oyo alingi, nombre de basi oyo alingi. Soki asengi divorce, bayeta trouver dame yango bien te. Atrovanga abikeno bawela kobalana, aza trop jeune, banini tu. Kasi bo musicien babalana bala avant. Oh, en tout cas, papa yemba bala mwasi ni âge. C'est ça. Yeba na musique ezalaka yaka tovanda koluka na honorer mwasi avant te, po oyebi te. Bina fili avandaka na mwasi na ndako parfaite, basuka wapi? Bakabona ti na nzembo kaka moko bina fili abeti, basuka wapi? Libala ekufa. Sikoyo soki amoni ke esimbi nango te, mwa moki aza trop jeune, aza na makila ya nzoto te, mosuku peut-être apasali na basi ebele te, aoluka sala kota baflete ebele, toyoko ya kodiminuer na flete moko ya likambo nini, aboyi na ye. Nga mpona namoni yango mabe te, eza nango bien. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suki émission na biso na concert na nga Dorcas Bolokoko. Tokomi vraiment na suki émission. Bato bazolanda yo, baretenir nini na passage no na mokolo lelo na émission na nga Tosolola yango? Voilà, merci beaucoup Héritier Iboula. En tout cas, pour retenir kaka Dorcas Bolokoko, attaquant ya plutôt ya Ferre Gola, les attaquants ya Ferre Gola, tozala 1, tozala 4, Nicolas Mokonzi, Fivette Mayamba, Bogard de la presse, et puis nga mwana suka na bango. En tout cas, merci na papa Hervé obongo, aza bongo na baséjour na ye na Paris, baobi yake kolamba ya bino baebilebu ndenge. Tomona ye mpe na Serge Mabiala, mwa video moko ya une minute, baoyemba kitoko ya danger. Tala papa Hervé moyebi vraiment. Bandeko tout boza na Paris, oyo alingi libanga, luka studio esika papa Hervé azali, benga bato bazalaka mingi na papa Hervé, bokozwa na bino libanga, mbongo na yo kaka. Bayebi tosengaka moins cher, ya problème te. Tofacilité bato, moto alingi ayebana, tofule te. Donc ya problème te, tofule bato balingi bayebana. Merci ya Blaise makasi. Oyebi eloko oyo ezalaka moins cher, bato bayaka ebele. Kasi Ferre ani? Yango so pokoma mpe na mbongo ebele. Ferre plein, tala moto azo mpe na 20 parcelle na Kinshasa, eza 20. 20 parcelle. Kutu oyo ngai nayebi, Blaise makasi ayebi ntango abi Ferre na plus de 36, abi oyo, mais oyo nayebi eza 20. Donc papa avant na mbongo ebele. So bo omoni bambongo wana mikeli bafinga biso wana, mo bambongo wana boyaka nango kaka. Papa akolinga ndenge bambongo wana akozwa na ye kaka, oboya nini kobwaka bino te, boyaka bapetit rien bino wana esa. Papa Herve bien, merci na batutu oyo balingaka Dorcas Bolokoko. Lundi, c'est lundi ke na bandaka mosala na nga, na oyamba Joe Star Bagato. Pourquoi na oyambi? À propos ya mama Nati Lokole oyo vi agafe na niveau zéro, ye Kinchekwa to be yeka Kinchekwa ndenge mabe te, kombo nango ya Kinchekwa. Po kiba Kinchekwa azalaka mwa motu moke, libumu monene, donc forme vie yango. Ok, oh. Je dis vraiment, ya bongo. Donc merci na batutu, merci surtout vraiment mingi à maman Rosette le Fleur d'Amour. Pour dire ça mbote. Ah, pesa maman direct rapidement. Merci à maman Rosette le Fleur d'Amour, merci à maman Claudine la Grâce depuis Londres, merci à Champion Wado, Champion Wado, Champion Wado, et pourquoi pas à maman Charlie Kunga. Merci vraiment Champion Wado, merci à Walance Makengele Nazoki vraiment ma téléphone, merci à vous. Maintenant des iPhone chez Walance, merci beaucoup. En tout cas, merci Walance et Nazui Penza. Merci à Fanny Boto, boza ebele, boza ebele, boza ebele. Merci na bino tout. Magali Kongolo, nayebi te so tosala nde nini, tobengana kaka malgré to bayininga mpona. Voilà. Et puis na héritier Ibula. Voilà, merci beaucoup na Dorcas Bolokoko na ndenge na dérangeaki yo vraiment, ozalaki na matanga, na bite na photo beta na tosala notamment analyse po esala mwa kitoko na elengi na bato mpe baolinga bamona yo lisusu par rapport ya bamatanga ndenge ezalaki, bayoka yo esali kitoko na elengi. Merci vraiment et je dis merci beaucoup à maman Rosette la Fleur d'Ambo, pourquoi pas à Champion Wadol ye avant nabelela ye, nabelelaka trois fois le tout puissant, le tout puissant, le tout puissant Champion Wadol, toujours likolo, toujours world. La Rochelle. Depuis La Rochelle, toujours Amela. présent. Donc kitoko na elengi, je dis merci à président Bruno Lubika Mbongo propre, pourquoi pas à Sandra Wangata, maman na Petit Bongo, Bon bongo, Junior non, pardon. Boko boko so président. Na président Bruno Lubika naboke te po ani. Boko moki. Te eh. Oza sololi. Kala mingi tazoya kini te, kala mingi tazoya le 20. Merci à Blaise Makassi depuis Suisse. Merci beaucoup à vous. Roger Combattant, merci. Voilà, nde nalobaka souvent, talaka émission kitoko boye, moyen na continue kobwaka bato ya te. Donc soki ozoyeda libanga na début, sepela na. Merci beaucoup na Musée na nsima caméra, omoni Hervé Bosita mpe na etolomo ya mobali boni boni basango ya Bekam Chibuyi, balobi kala mingi te joyeux joyeux ya yaya d'Alex Ibula, kala mingi te joyeux anniversaire à toi le 4 septembre wana, papa mwa gâteau ekosala bien mingi. Je dis merci na baye nyonso balingaka héritier Ibula, na bao balingaka Congo Température. En tout cas bosabone, kobosana te, like, tia mpe commentaire, ekosala kitoko mingi. Pesa ye mbote. Merci à Bokulaka José, Bokulaka José Kamwanga depuis Paris. Merci à vous. Voilà, merci beaucoup. Tosala jo ngana ensemble, nde nalobaka souvent, tomonani toke, tomonani. Eh. Tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la Fleur na dambu.